Ala bato ebele bien te, ndenge ya Gabi akenda na caméra kuna ntina Saint Joseph ke o Diane makile esili, o boye, o boye, o boye, o AVC ekóma ntina baniveau ke photo ya Diane na senge alali oyo ke ya Gabi nde moto abimisango. Babi ya Gabi, évite bamakambo mosusu ya na ngai. Oza na bana, oza mokolo, si okoli, ozosala mpe makambo na yo, évite bamakambo mosusu ke ya Gabi obimisaka elongi, mpo ndeti na moma oyo nkombo ezobetamaka eza ya Gabi, esala biso mpe bien te. Famille ya Diane baza na mpasi koleka biso bacomédien. Bino bozosala yango mpona baintérêt na bino. Bobike soki mpe basos mbwala, soki banini, bosala baassociation moko ya kintingini, baassociation moko bosala bakintingini mpona mambo baartiste. Ok, eza kutu yango te. Troupement oyo esalami jour Diane akufaki, na bato nyonso bazolela, bato nyonso baolela Diane wana, sambla bafinga Diane, baignora Diane, ekoma mna na banzonzingi boye baofina Diane, babenga Diane te, mpo babika Diane so aye wana, Diane aza lumière, Diane aza vrai chéri, akunda bango. Baignora Diane, bafina Diane, amour eza te. Soki amour ezalaki, ndeti nga mpena na amour ya ndeko na nga, ndeko na nga na ntango ya pasi, Yango tozongaka na batelefone yango ya bakoni na ye na place ya ndeko na ngai ya pasi, na filme, nalobi ba n'importe quoi, banini boye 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 boye, na publie sort nango eza amour eza te. Famille baboyi kutu ke image, ni image ni émission. Famille baboyi mpo bamoni ke bacomédien toinvestir na nzoto ya ndeko na bango. Wana eza langage familial ya famille ya Diane. Babi ke bacomédien to yoko imagine comédien mo aye wana, na kotanga nkombo te mpo inutile afula. Comédien mo aye wana: "O bana Diane baza wapi? Wapi bana Diane? Nazwa na bango photo." Akangi photo na bana Diane, ake atiango na nini na ye, o baorphelin banini. Donc babiloko mwa boye ezanga ntina. Na amour na théâtre eza te. Soki amour na théâtre ezalaki, yoko imagine Yandi Mosi aobela, Yandi Mosi amaladi, mais baporte Yandi Mosi plainte, esengaki Yandi Mosi ake représente na parquet. Wana eza baamour te. Mais eloko esali yo mabe eza kaka tumbatumba, tumbatumba oyo ya yo etumbi yo moko. Moni tumbatumba oyo ya Gabi ayaki nango, yango etumbi ye moko. Lelo réputation ya ye eza bien te. Nde omoni lelo oyo makambo ekomelanga na Mama Top, déjà tobongisa mambutu na bandeko nyonso bacomédien. Nga lola nasala baémission, nasenga voir même bapardon. Mais lobi na morgue, na miso ya sœur na nga Belinda, sœur Nicole Ebakata azalaki wana, bato tu bazalaki wana, soit disant mimi moko boye, nayebi ku te so mimi nani, o aka na ngai, oyo ngai na manka yo, nafinga ye, nalobela boye. Nafinga ye te, nafinga yo te mama, nalobela yo vérité ke oza faux chéri et puis archi faux. Kolobela motuki aza faux chéri eza kofinga te. Nalobelaki yo nde vérité, Et puis bale devant oyo ozobima liboso na mambo bamatanga ya baartiste ya comédien, yebaki eza danger. Yo kote basere ebaka te, baza yo ozoluka obima le devant ya Nicole ebaka te, kote babelinda tuta baza, kote baartiste ya minene baza. Donc bokomisa théâtre ondireki, donc bokomisango ondire moziki, ondireki nzonzi. Bato baa na besoin bayeba mpe vérité, mpo eza na baartiste oyo bazalaki tout le temps soudé na sœur Diane, baya na biso Gabriel. Bango bandeki kozwa privilège ya kokɔta ntina bamorgue, kolandelalandela makambo ndenge babandeki kosololela biso, toyebi te na basecret mosusu. Lelo so otali ndeti émission na oloba, epesi bakilo, epesi bavie, epesi mpenza bavie. Donc ezonange na ba 124 soki ba 100 combien de cas ka émission basali mpona mambo ya sœur Diane. Famille ya Diane babénéficie nango? Famille ya Diane bazwi nini na makambo wana? Organisation nini basalaki? Donc yaya azala na motema kimia. Comédien ole balela, mais tellement baza na bachaîne na bango, Mambweni TV, oyoki Mbukutu TV, bango nyonso kaka na batiombo boye uwe. Donc wapi mawa? Et puis batitre mosusu tozosala, omoni lelo bato so bazokondane ya Gabi, eza par rapport nga mpe naza présent, natalaki émission oyo sœur asalaki, ya Gabi asalaki. Bayaki mpena ntina Saint Joseph, ya Gabi bazalaki, ya Gabi, sœur na nga Bellevie et puis Aïda. Donc balobaki mwa bapropos ndenge makambo, mpe ndeko ya famille mpe abimaki. Baza bato mona moto azosala baanalyse na ndenge na ye. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa. Bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga de. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya defwa te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence yena. Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Soki olingi osala bareservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Jonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengi Congo TV. Subscribe Elengi ya Congo. Na Elengi ya Congo TV. Tokodiembela biso tu. Tokodiembela biso nyonso. Tokodiembela biso nyonso. Voilà, mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre Mathieu Bonché, toujours avec votre émission PC la Plus Plus. L'actualité dominée par la mort de notre sœur, notre artiste et comédien Diane Makila oyo atiki biso, ezokosuwa bato na motema. Donc kozala na mutu oyo bovandaki nde kaka boye akufi, donc esalaka vraiment pasi. Nayebi ke c'est le sujet qu'on va parler avec Mathieu Bonché, Lola Musheni. Et c'est vrai, toza bato, mais liwa eza pasi. Liwa eza pasi. Do na Monika Coca-Cola, liwa eza pasi. Angèle Nyota, Madame Ngoi, mère de quatre enfants, liwa eza pasi. Léa Dimbi, mama sociale, liwa eza pasi. Sam Kunku le nécessaire, liwa eza pasi. Yuyu Kabwiku le célèbre, liwa eza pasi. Alain Sokoto, Hervé Ndongo Vrenjiloa, et pourquoi pas topesa mbote na Fabrice Calvanda depuis les États-Unis à kotala biso. Merci à Bruno Selo, mwana Njili ya solo, et respect beaucoup à le DG Joli Ilunga. Fondation Etike, bango mpe bazolela bacomédien na biso. On va parler avec Lola Moucheni. Lola Moucheni, bonjour. Ouais, bonjour Mathieu Bonche. Bonjour na batutu baotala biso partout dans le monde entier. Bonjour na Platini Makiadi, le boss, le big boss Platini Makiadi, balobi Exo Eden, Exo Eden na banlieue na ndenga Paris wana nyonso koluka pa Platini Makiadi okozwa. O divers o nyonso. Platini Makiadi, longue vie à toi. Bambote na le patron Z Makiadi, Libuluma Nzengele, pourquoi pas Omera Makiadi, Lola Musheni yeyo naza pena na bino malgré pasi oyo ekomeleli biso, po matanga esilaka mbangu pa bapaya mais pa bakolo nango te. Bato tu lelo bazoya kotonda na makambo ya Diane Mascotte, lobi bakozala te. Moto aza na pasi na biso nyonso eza mama vive, pauvre mama vive, mama ba Diane Mascotte. Donc eza vraiment pasi. Bato tu bootala nga, nalingaka bino mingi. Ve na nga Wami Miguel, le goût de vivre en direct de Paris. Boza vraiment ebele. Mongali Yoji ba bon séjour na Kinshasa. Donc eza pasi, eza mpenza pasi, Mathieu Bonshi, kozanga Diane Mascotte, mpo Diane aza moko oyo ntango naotala bascène oyo asala na José de Londres, Sida Bilamba, ntango tookendaka batournage na de Londres, Kin Théâtre, basérie wana Kin Théâtre, mpo badiane babandi makambo ya TV na bayoutube te, bandi théâtre na mambo ba CD, ba DVCam, donc badisque ya minene, osati penaki ya caméra ya monene. En tout cas molimo ene mpe mapena na kimia, po kanda eza makasi, kanda pende ya makasi. Façon makambo yango ezokendelele na façon artiste akufeleli, na ndenge makambo ezobimelela biso, ngai en tant que Lola prisonnier libre, mpo na bangaka na nga boloko te, mpo nayebi valeur ya boloko. Nguba etondisaka et puis mai etondisaka, mais oyo eza importe eza vérité. Tozala bien, bacomédien, totambola bien, totambola mpenza bien, osala bien. Totambola vraiment bien, ekosala bien. Champion wa dola ayebi makambo oyo bien. Naya Gautier Mascotte, moto azwa mbongo na âge ya 16 ans. Respect beaucoup à notre boss Willy Musheni, koda mboka oyo. Merci à Kingston Sono, le boss depuis Lyon, et pourquoi pas Alfred Adimisak. Lola Musheni, boni d'abord santé à président Caleb, évolution eke boni? Ouais, président Caleb, na moment oyo tozoloba, évolution mpena c'est bon, santé calme par rapport à ndenge ezalelaki. Omoni, na Congo toza mpe na bamédecin oyo bakóma mpe spécialiste na makambo yango. Omoni, à chaque fois makambo ya mabe ezokóma, moni ka mondele oyo asala virus, ye wana nde asala antivirus. Donc kaka bato babwakelaka bato bapoison, bango wana mpe bayebi formule nini ya poison ndenge esengaka. Président Caleb aza sukir, aza en plein traitement makambo, mais ndenge vitesse ezosengelela, président ekosenga mpe atombola ne mikili, atombola mpena mikili mpo alandela mpe su mambo yango bien. Mais président aza calme. Samedi tozalaki ne na sport, pour chaque samedi tosalaka sport bongo na Palais du Peuple na président. Samedi tosalaki sport na président, malgré corps ezongi mpena no nde ezongi ndenge ezalaka te, mpo batournage totourne te, tostoppe batournage. Bato mosusu baotourne na bango, mais tostoppe. Ndeti ngai naza piste moko na président Caleb Tukebana, nazotourne te, nazotourne. Tozwi mpe déjà mwa bambongo bato bamakambo, fo solola, fo tourne, mpo baplatini Makiadi, baplatini Makiadi, Exo Eden, baa na besoin bamona Lola Musheni, mais baomona Lola Musheni te, mpo président Caleb Tukeba na santé eza bien te. Président azongi nanu mpena ndenge azalaka te, mpo président soki santé ezalaki bien, lobi tobandaki na matanga ya grande sœur Diane, paix à son âme. Tobandaki na Makala, mpo président Caleb azalaki ta déléguaki Lola Musheni. Nazalaki na bango na Makala, na avenue Bulungu, donc non loin ya réseau moko ya monene eza wana, nakotanga nkombo te mpo nalie mbongo te, kaka na Prince Université wana tozalaki. Nazalaki na bango wana, tokoti ti toye Saint Joseph. Saint Joseph, toke na bango ti na cinquantenaire. Donc nga nde na représentaki président Caleb et puis Belinda Tuta oyo ya biso ya Sinac. Président santé eza bien, mais ezongi nanu en forme te ndenge azalaka. Lola Musheni, Diana akei lelo oyo, bandeko ebele bazotraite sœur na biso Gabriel, aza parmi bato peut-être basali bazobimise misu, batie batitre ya Gabi Ndoki, mosusu asali boye. Soki oza na un mot ya koloba, parce que yo mpo eza comédie ya mboka na biso. Bon, eloko nga nakoloba kaka eza, omoni lelo oyo bacomédien totika nano babêtise. Omoni lelo oyo, et puis bacomédien nyonso tokanga no bachaîne na biso ba YouTube oyo tokómi nango, mpo amour eza lisusu te. Yo koimagine na matanga ya mama Shako, na matanga ya mama Shako, et puis lobi na morgue, bacomédien ole balela, mais tellement baza na bachaîne na bango, Mambweni TV oyo, Kimbukutu TV, bango nyonso kaka na batiombo boye uwe. Donc wapi mawa? Et puis batitre mosusu tozosala, omoni lelo bato so bazokondane ya Gabi, eza par rapport nga mpe naza présent, natalaki émission oyo sœur asalaki, ya Gabi asalaki. Bayaki mpena ntina Saint Joseph, ya Gabi bazalaki, ya Gabi, sœur na nga Bellevie et puis Aida. Donc balobaki mwa bapropos ndenge makambo, mpe ndeko ya famille mpe abimaki. Baza bato mona moto azosala baanalyse na ndenge na ye, mais to mutu soki azwi problème, tomemaka yango na bandenge moko te esala soki ndeni soki ndeni te. Conseil na kopesa ya Gabi, alongola nano idéologie na ye wana, ye nango ya tumbatumba, yango nde ezobomisa ye. Olobi? Elo conseil na kopesa ya Gabi, alongola nano idéologie na ye wana aya nango ya tumbatumba, po ya Gabi aza ben, aza comédien et puis aza artiste na biso ya Congo. Omoni lelo ntango aya na tumbatumba, ntango aye makambo ya Gabriel, toyebi bamakambo oyo eleka dans le passé, toyebi bamakambo oyo eleka na Diane, toyebi malgré babongisa, malgré so ndeni. Mais tala lelo berser azwi, tala lelo berser azwi ye mpe kota aza l'aise te, kota aza l'aise te, ezorisque mpe na matanga na ye aya. Tomoni makambo oyo eza bajare, makambo oyo esalamelaka na matanga pululu mpo na papa na biso Fille de Loin, parce que président Fille de Loin atya makolo te na Kitambo, aya te na Kitambo, tosuka na ye na mort ya cinquantenaire. Na Kitambo akóma te, mpo basoupçon ebimaka par rapport ke oyo te président Fille de Loin boye par rapport à pululu. Donc bajare biloko wana de ndenge tozovandela, ndenge tozovivre na monde ya art, toyeba nini tozosala, toyeba nini oyo il faut tosala. Ya Gabi, courage nanu, nayebi ke ezosala mpasi. Gabriel aza ndeko oyo ya yo, botourne na ye bapièce ebele, mais eloko esali yo mabe eza kaka tumbatumba, tumbatumba oyo ya yo etumbi yo moko. Moni tumbatumba oyo ya Gabi ayaki nango, yango etumbi ye moko. Lelo réputation ya ye eza bien te. Na ndeni? Bato nyonso ekomi batitre oyo Gabriel asali boye, oyo Gabriel asali boye, oyo Gabriel asali boye. Bato baa na besoin bayeba mpe vérité. Mpo eza na baartiste oyo bazalaki tout le temps soudé na sœur Diane, baya na biso Gabriel. Bango bandeki kozwa privilège ya kokɔta ntina bamorgue, kolandelalandela makambo ndenge babandeki kosololela biso, toyebi te na basecret mosusu. Lelo so otali otali ndeti émission na oloba, epesi bakilo, epesi bavie, epesi mpenza bavie. Donc ezonange na ba 124 soki ba 100 combien de cas ka émission basali mpona mambo ya sœur Diane. Famille ya Diane babénéficie nango? Famille ya Diane bazwi nini na makambo wana? Organisation nini basalaki? Donc yaya azala na motema kimia et puis ayoka n'importe quoi te. Ndenge mokili ezolobelela, abatela kimia. Soki ekosenga droit de réponse, asala droit de réponse, apesa badetail. Mpo lobi tozalaki na morgue, nga molola nazalaki présent lobi na morgue. Lobi ezalaki benda bika, azalaki mal à l'aise. Bon, yo oyebi kaka ndenge makambo yango esengelelaka famille mpe na ndenge bayoki taka. Famille baboyi kutu ke image, ni image ni émission. Famille baboyi mpo bamoni ke bacomédien toinvestir na nzoto ya ndeko na bango. Wana eza langage familial ya famille ya Diane. Babike bacomédien to yoko imagine comédien mo aye wana na kotanga nkombo te mpo inutile afula. Comédien mo aye wana: "O bana Diane baza wapi? Wapi bana Diane? Nazwa na bango photo." Akangi photo na bana Diane, ake atiango na nini na ye, o baorphelin banini. Donc babiloko mwa boye ezanga ntina. Na biso bacomédien tokoti bétise, biso bacomédien tokoti bétise. O Mimiki Mbukusu TV, o Mambweni TV, esala bien te. Donc lobi oleke bato balela mututu. Olobi ole bacomédien tolela. Wana wapi? Wana ntango tobandi no na Makala na Bulungu, j'étais présent. Mambu na oloba ti de nga nde aza témoin na nga. Azalaki wana, tozalaki wana na baprincesse, tozalaki vraiment ebele. Malgré naliaki kwa na ngai, nayengi na litutu mpo milia bacomédien. Nga lola mosheni alingaka na nga te, nabangaka po vérité mo ebima. Elobi wana esala nga mpasi. Omoni lelo oyo makambo ekomela nga na mama Top, déjà tobongisa mambutu na bandeko nyonso bacomédien. Nga lola nasala baémission, nasenga voir même bapardon. Mais lobi na morgue, na miso ya sœur na nga Belinda, sœur Nicole Ebakata azalaki wana, bato tu bazalaki wana. Soit disant mimi moko boye, nayebi ku te so mimi nani, o aka na ngai, o ngai na manka yo, nafinga ye, nalobela boye. Nafinga ye te, nafinga yo te mama, nalobela yo vérité ke oza faux chéri et puis archi faux. Kolobela motuki aza faux chéri eza kofinga te, nalobelaki yo nde vérité. Et puis bale devant oyo ozobima liboso na mambo bamatanga ya baartiste ya comédien, yebaki eza danger. Yo kote basere ebaka te, baza yo ozoluka obima le devant ya Nicole ebaka te, kote babelinda tuta baza, kote baartiste ya minene baza. Donc bokomisa théâtre ondire ki, donc bokomisango ondire moziki, ondire kinzonzi. Théâtre eza bavie ya bato. Famille ya Diane baza na mpasi koleka biso bacomédien. Bino bozosala yango mpona baintérêt na bino. Bobike soki mpe basos mbwala, soki banini, bosala baassociation moko ya kintingini, baassociation moko bosala bakintingini mpona mambo baartiste. Ok, eza kutu yango te, mais ekóma ntina baniveau na ntango ya pasi boya koloba wa n'importe quoi. Moni so boluka besi, bokutana mpe na besi. Sikoyo Lola Musheni, na nyonso wana, est-ce bolingo yango yo otelemela yango trop ke bolingo ezalaka te? Botiana bapoison, omona bino basambla bahypocrite, omona moto akufi, batondi ebele, oleke balela, bayelaka nde baintérêt na bango. Est-ce bolingo ezalaka? Bolingo eza te, bolingo eza te. Bayebaka moninga ya malamu na ntango ya pasi. Attroupement oyo esalami jour Diane akufaki, na bato nyonso bazolela, bato nyonso baolela Diane wana, sambla bafinga Diane, baignora Diane, ekoma mna na banzonzingi boye baofina Diane, babenga Diane te mpo babika Diane so aye wana, Diane aza lumière, Diane aza vrai chéri, akunda bango. Baignora Diane, bafina Diane. Amour eza te. Soki amour ezalaki ndeti nga mpena na amour ya ndeko na nga, ndeko na nga na ntango ya pasi, Yango tozongaka na batelefone yango ya bakoni na ye na place ya ndeko na ngai ya pasi, na filme, nalobi ba n'importe quoi, banini boye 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 boye, na publie. Sort nango eza amour eza te, amour na théâtre eza te. Soki amour na théâtre ezalaki, yo ko imagine ya Ndimosi aobela, ya Ndimosi amaladi, mais baporte ya Ndimosi plainte, esengaki ya Ndimosi ake représente na parquet. Wana eza baamour te, eza amour te. Mpo amour soki ezalaki, oyo Shetani Gola aloba, mutu na pasi ozobakisela ye pasi, eza amour te. Bacomédien to wana amour te. Bato nyonso oyo bozosala biso boye, oyo bozosala bacomédien boye, eza mwa clan moko basala, eza mpena na clan. Oyo basala mpo badiminuer biso, badéstabiliser biso, ke biso toyokana te. Yoko imagine lelo président Caleb akomi combattre na bavues na ye na YouTube. Et puis président Caleb Tukebana, ngo moni naosenga Nzambe motema ya président Caleb. Président Caleb Tukebana aza ndenge moko na papa chéri JB Mpiana, mpo président Caleb Tukebana badéstabiliser foyer na ye mpo balukaka makambo nde ebeba, bakabola ye na mama bana na ye, mami la Chatte. Mais président Caleb, soki azalaki makasi te, nde mpe carrière ne ekoka obeba, makambo ne ekoka obeba. Eza ndenge moko na papa chéri, bakabwana na mare Amida, mais lelo papa azobetaka bayoji. Donc toyebaka nini tosala. Soki conseil opesa na ya Gabi oyo lelo amemi ngambo? Bon, conseil na opesa na ya Gabi, amemi nano ngambu te mpo asali eloko te. Conseil na kopesa ya Gabi, évite bamakambo mosusu. Ya Gabi, évite bamakambo mosusu. Ya na ngai, oza na bana, oza mokolo, si okoli, ozosala mpe makambo na yo. Évite bamakambo mosusu ke ya Gabi obimisaka elongi, mpo ndeti na moma oyo nkombo ezobetamaka eza ya Gabi, esala biso mpe bien te. Ndeti nga, esalanga bien te, esalanga vraiment bien te ke balobaka o ya Gabi boye, o ya Gabi boye, ya Gabi boye, ya Gabi boye. Conseil na kopesa ya Gabi, mbala nsima bandone no bamakambo oyo inutile ya kolandelaka bamakambo oyo, mpo bato oyo ozosala bolamu ka bango nde baobuka o ka bango nde baotumba yo. Donc ndenge kaka yo ya na tumbatumba, bango mpe bakomi kotumbatumba yo. Donc eza pasi, ezopesa pasi. Ngai nasololi na Platini Makiadi en direct de Paris. Platini Makiadi abengi ngai Exo Eden, yabi me Lola, conseiller sœur na yo Gabriel. Nabi te, nakoluka nakutana na sœur, mpo nazwi nanu temps ya kokutana na sœur te. Ya Gabi, courage nanu, mpo ezosala yo mpe pasi. Est ce que mwana ya Gabi ando abeta mpe na Diana Soyo Gaita? Ah, eza omoni babiloko esali pene ke bamakambo yango etoka yango oyo, bamakambo esali ke banzungu etoko yango oyo. Mpo totala baémission oyo, tika mwana na nga, sala boye, sala boye. Soki ezalaka buzz, omoni babuzz mpe lelo yango ezoboma biso. Buzz yango lelo eboma biso. Soki esalamaka na cadre ya buzz, lelo eza esu buzz te, lelo ekomi réalité ya vie. Lelo eza esu buzz te, ekomi ke ah, seke nyonso wana basalaka banini wana nyonso, baparle banini, ezalaka bamascara. Donc kote oyo kobeta na mwana wana mpena Lola Musheni, mambo wana nayebi yango nanu te. Et puis mwana ya sœur na biso Gabi, nazwa mpe chance ya kokutana na ye te, nazwa mpe chance ya kosolola na ye te, ke oyo tosolola. Mais au moins sœur Gabi nakutana na ye kala, nakutana na sœur Gabi kala wana na pa José de Londres, avant kutu bamakambo oyo. Namoni ye mpe kala, mais jour asuka tozalaka na ye avant de ntango président Caleb Tukeba nayaki nde bamakambo esalamaki tomonana na ye. Donc sœur Gabi, zala courage et puis meka kosoigner batitre na yo et puis balien na yo. Tumbatumba, osala chaîne na yo ya YouTube, meka kocréer barubrique. Eza kaka te makambo nyonso tumbatumba. Ndeti ka ya maladi ya Diane, okoki koya na émission ya tumbatumba te, okoki koyaka ata na titre émission, ata SOS to émission moko boye to soutenir Diane. Mais ntango oye déjà na tumbatumba, et puis ntina hôpital, famille eza wana, badiaspora mpe bayambi yango bien te, bato oyo mpe bayebi barelation na Esala mpe bato ebele bien te nde akenda na caméra kuna. Esala bato ebele pasi, esala bato ebele bien te ndenge ya Gabi akenda na caméra kuna ntina Saint Joseph, ke o Diane makila esili, o boye, o boye, o boye, o AVC ekóma ntina baniveau ke photo ya Diane na senge alali oyo, ke ya Gabi nde moto abimisa yango. Babiloko wana bongo esali vraiment bien te. Ya Gabi, toyeba nini tosala, oza mokolo. Nalinga suki oloba mingi te, po moni bavérité na ngai ekoma oluka baproblème. Nalobaka vérité na bamakambo ebele esala oyo ndeni nde nini. Toza mikolo, 40 ans chez les parents, âge epusani, toyeba nini tosala. Donc ya Gabi, courage et puis leka solo na public na yo. Nayebi ke bozalaka na baquerelle na ndeko na yo, bobongisa makambo ezalaka susu ndenge ezalaka te, mais public nde ezokondane yo. Leka na TV, éclaircir public. Voilà, mesdames et messieurs, paix à son âme, Diane Makila, l'artiste comédien de notre pays. Ezosala bandeko ebele pasi, bazolela na biso. Donc, merci beaucoup à Maman Pasteur Adadi du ciel, motema ya Jean-Marie Lukulasi, Maman Ade, hein, Maman Adadi du ciel Lukulasi, motema ya Excellence Lukulasi, femme légitime. Bambote ebele, mama tia biso na mabondeli. Lea Dimbi, mama sociale depuis Ottawa, respect beaucoup. Et pourquoi pas topesa ba merci na bandeko nyonso balingaka biso. Nous, on fait seulement notre travail, pas de distraction. Ici, on travaille chez Mathieu Boncher. Et puis, je vais demander à tous les jeunes, il faut d'abord travailler. Likunia ezala te, motema pasi ezala te. Soki master azwi, tika ye. Et puis, bacomédien, semblant oyo bosalaka, bolingana ya solo, ekosala bien. Mot de la fin. Mot de la fin ezalaka ke omoni toa bacomédien, toa bacomédien, mais bino bacomédien bokomo mimono nde bino boa bacomédien présidentiel, boa bacomédien présidentiel te. Kokutana soki mpe na banini ndenge bokutanelaka wana, ezo eloko te. Moi ndele oyo ekomaka olika moke, okanga oyo, tokangisa ye, tosala ye boye. Boa mpe biloko te, boa biloko te, boa mitema mabe ya mabe. Omoni bacomédien bokana nga lola mosenike, bokangisanga yo. Omoni yo otala ngai lobi nayaki no na morgue, badesa olobaki, hein? Mimiki mbukutu ozoloba ba n'importe quoi sur nga lola mosheni. Tosengana déjà bapardon. Omoni eloko eboma biso bacomédien, tokozala na rancune, tosengana bapardon, toboma moto, mais na kati ya mitema ba haine etikala. Mitema mabe. Mitema mabe etikala. Tosengani bapardon, tobomi déjà moto, et puis tozotourne scène moko, mais na bakati ya ntima osansi pene ke mutu pene atali fene wami Miguel, le goût de vivre en direct de Parabi. Ah lola bojoue na fi wana, mais apesi yo pena chance te, et puis baparole yo opesi ye, ye azongisi yango te. Motema mabe eza mabe, mabe na mabe eza bolingo te. Pardon nde elembo ya bolingo. Tosala mabe te mpo totikalaka nango na bakati ya mitema, ezala so mpe ndenge nini, ndenge nini te. Tochange, tochange. Et puis Diane, bolinga na bino Diane te, bobanda balinga Diane te. Bato ebele bazoya kolela Diane wana, mingi bazoya kolela Diane wana, balinga Diane te, bakomaki kotiela Diane bakale. Yoko imagine moto aza na besoin ya Diane na Poto, asengi mpe kaka comédie ya bato oyo bazoya kolela wana, na besoin numéro ya Diane oyo naa nango te, telefone eutaki kobunga, oyo naa nango te, telefone eseki kobunga. Donc babere wana nyonso bozwi, bopesa yango na motu ya Gabi, bolati ya Gabi bere oyo ya Gabi boye, oyo ya Gabi boye. Ya Gabi ya mabe te, bino nde boya mabe, bino nde boya mite ya mabe. Bolingi bomaske na nkombo ya Gabi, bobombana na nsima nkombo ya Gabi. Ebele bozalaki na morgue wana lobi, boya bandoki. Oh, bando apekisa ya Gabi alela te. Bashor ebele baopekisa ya Gabi alela te, ebele ebele bandeko ebele baopekisa ya Gabi alela te, baa bandoki. Po bino boye kolela ndeko na bino, bokóma na batelefone nini, bokomi kofilme. Direct. Direct, bokomi kosala balive badirect te. Ce n'est pas l'amour wana, bolingo te. Ndeko na akufi, ndeko no na pasi, yo oye na telefone, oye obandi kofilme, oye pasi ya mutu. Boza na pasi ya bato te, boza na pasi ya bato te. Oyo ya Gabi asalaki amour na ntango ndeko na aza na pasi. Ya Gabi ayaki na matos, aye nango, asali makambo, mais bino bokomi koya nango na bandenge moko boye, boya bomaske kolela ya lokuta. Bokolota, bokolota Diane, bokolota Diane. Et puis ya Gabi, eloko na koyebisa oyo ya Gabi, tala, kozalaka no na confiance ya mutu te. Omoni bato oyo ozopesa confiance ya Gabi, tala nde basali yo. Bato oyo ozopesa confiance ke o boye, o boye, o boye, o secrétaire na nga, o nani boye, o nani boye. Ya Gabi, kozala na confiance ya mutu te. Ya Gabi, nalobi kozala na confiance ya mutu te, mpo bato oyo opesi confiance, tala ndenge kaka bango nde bazotya balien wana, batitre wana. Oh, bango kaka batie baliaki, babenganaki. Babengani ya Gabi. Et puis nga ntina nazalaki na matanga, namoni ya Gabi te. Ntina nga ntina nazalaki na Saint Joseph, namoni ya Gabi te. Na Saint Joseph toyaki na Nicole Ebakata, toyaki na Belinda Tuta, toyaki na Omar, tozalaki na maso oyo eyenga papa Henri ayaki koya, tozalaki mwa bato ebele, toyaki na bango wana. Namonaki ya Gabi te. Wana nyonso eza kaka babese na cinquantenaire. Mpe nayebi te soki ya Gabi ayaki na nsima na ngai, seke ayaki koya na nsima na ngai na cinquantenaire, mais ngai namoni ya Gabi te. Boza bandoki, botika motema mabe. Na place bosala motema mabe, boluka boévolue. Lelo oyo Exo Eden, baplatini Makiadi baosala masolo, bawili Musheni basala makambo, bino kaka motema mabe. Ya Gabi, tala nde batie obert. Ya Gabi, fungola misu. Ya Gabi, la clairvoyance n'est pas la sorcellerie. Misu makasi, ndoki te. Fungola misu ya Gabi, mpo biso mpe tokolinga te batia oyo desa, mpo tokorépliquer. Merci. Ça est fini, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à Platini Mukiadi. Platini Makiadi. Platini Makiadi. Exo. Exo. Exo Eden. Exo Eden à Kati Paris. Kati Paris, na banlieue. Oh, ça a besoin ya baproduit cosmétique, oza na besoin ya baproduit alimentation, oza na besoin ya bamakambo ebele ke oconsommer Congo na ndenge ya Paris. Platini Makiadi, Exo Eden. Voilà, Exo Eden. Platini Makiadi na kati ya Paris désormais. Platini Makiadi, garçon très très responsable, mesdames et messieurs. Merci à mon vieux Landou Muzinga Mokonzi Reine. Merci à Anita Apula, maman sociale. Hein, depuis. Quelque part akotala biso Anita Apula, mama sociale, motema Chibo Apula, et respect beaucoup à Lili Mapesa, Ange Mapesa, napesi bino bambote ebele. Merci à mama Silo, mama na Chloé, mama di mama, couple kitoko, respect à vous. Merci à Alain Silo et pourquoi pas topesa mbote à Yuyu Kabwiku, Alain Sokoto. Merci na bandeko tu balingaka biso, tolingana ya solo. Patrick Image Lauréat, tolingana ya solo. Bacomédien tu lola moshe netikelo. Bacomédien, tosala na bolingo. Bacomédien, amour eleki nyonso. Ntango bazoyemba soki tokolingana ya solo, aleluya, tokomona nkembo na Yawe. Bozobina ngo, me bobina ngo na amour te. Bozobina nkembo na Yawe, me boza na amour te. O soki tokolingana ya solo, aleluya, tokomona nkembo na Yawe. Chez nous les comédiens, nous n'a pas l'amour, nous n'a pas l'amour. L'amour du prochain, ça n'existe pas. Toi, tu m'as croyé que mamie m'a mouru, mamie m'a mouru. Moi, j'ai venu à ma deuil de ma amie pour m'appleurer, je commence à te filmer. C'est du n'importe quoi. Il faut que je m'appleure, je m'appleure. Vous, vous m'appellerez à ma téléphone. Hein? Botumba velanga Kofi, oh ve mopa, oh, aolela mama mina selfie. Ebongo bino. Ebongo bino oyo bozosala, tozala na amour, tozala na amour. Balobi théâtre Congo lelo oyo to bacomédien toluka toyeba nini tosala, totubela nanu. Kaka biso tookufa, kaka biso tookufa. Kimutema mabe, empoisonnement, AVC. Mwasi kitoko lokola Diane, bokunda ye, boluka bolimwisa ye na monde ya nzonzingi, bolimwisa ye na monde ya baaffaire. Tozala bien. Nalobaki na koloba te, me tozala bien. Ya Gabi, courage. Ya Gabi, courage, courage. Kote ozali, napesi mbote na Exo Eden, Exo Eden. Balobi nyonso koluka na ndenge Paris, Exo Eden chez Platini Makiadi le boss. Exo Eden na ndenge Paris, o alimentation, o cosmétique, nyonso koluka kozwa chez Platini Makiadi na balie na ndenge Paris, Exo Eden. Napesi mbote na patron Zet Makiadi, Libulu Manzengele, Omera Makiadi, Angel Makangu, Tosa Obika, ve nanga Wami Miguel, le goût de vivre. Balobi ve boye bazwi wapi ve Wami Miguel, le goût de vivre. Kukuningo Mwaka, El Chante de Kimbanseke, Pocle Musila, hein, le boss Pocle Musila, mwana poto. Balobi Dadi, Dadi Mwingidi, Dadi Mwingidi Inter Business, Dadi Mwingidi na Paris, napesi yo bambote vraiment. Koto ozali, on est ensemble, y a pas de souci. Merci le président Caleb Tukebana plafond, merci.